Parce que Karine Mokonzi ndenge aza wana aza mwana mwasi oyo faut tobwakela ye beloge, aza star ya communauté na biso congolaise, quel que soit ba défaut, quel que soit mabe ata Karine Mokonzi, le gens l'insulte, bato bakiseli ye, bato balobeli ye maloba oyo esengi baloba, bato baindexe misapi ndenge bakoki koloba. Karine Mokonzi restera toujours Karine. Cette hémorragie va passer. Bato bandolobaki moto ando tinda Karine afinga bato ezalaki Héritier Watanabe. Héritier Watanabe na émission alobaki nini? Bémission kala. Abiet amonaka eloko moko ya mabe Karine Mokonzi asalaka te. Oyebi bato babundisa na Karine Mokonzi na RTG. Mais lelo so bato baoloba te Karine Mokonzi ana place aolala te, Karine Mokonzi azolala na balabala, Karine Mokonzi azosala boye, azongisa boye. Est ce que boyoki ba revendication ya famille ya Karine? Troisième guerre mondiale. Limousine Marine Nuit. This is a third world war. War for the best of London is coming. Be ready now. Bubadi Antoine Fulupinga. Fight yo, fight yo, fight yo. Acteur Sundiata, toza na troisième guerre mondiale, ezwi ezwi noble Asha Movoto. Mbangu wa bimbangula mama mafuta. Mama Emilie wana na Turquie, na Grèce kuna azwi zemi ya mobala bato, ozomona mobala bato parce que Karine aolobango alobango mpe bien, amona Feli na mwasi te. Karine Mokonzi amwasa liboso oyo mobala boya na vie to mariage oyo erate, oyo ezalaki mariage, oyo ezalaki mariage oyo bato bandeki kozela mpo aza star, yango bato bandeki kolandela ye. Soki azalaki ne star te, elingi oleka na oka inaperci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya atobina ye. Congo température eye na mopepe ya sika, pepe ya sika yaya atobina ye. Congo température. Action. Merci beaucoup, chers internautes, bienvenue à votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température TV, Otolobaka vitesse wapi na ndenga mukete. Là directement, je dis merci na ba nyonso balinga Kirite Ibula, merci na maman Rosette la fleur d'amour, pourquoi pas Adrisha Motomètre Bebazibe Bacha Foin au Monango. Merci beaucoup aussi à le tout puissant champion Wadol depuis La Rochelle, pourquoi pas à 3L magique Lotis Longelo Fakenda ya Rosien la Taylor, pourquoi pas à Samba Wangata maman na Petit Brown Junior Broly Dizamach, pourquoi pas soyez les bienvenus à mon vieux Bruno Loubi Kambonga propre Nzambalo la vraiment à commission na mabele ya ancêtre. En tout cas merci beaucoup. Si je suis là, c'est par rapport ya ba makambo eza koleka na communauté congolaise par rapport ya makambo Karine Mokonzi oyo ezo continuer toujours ko s'aggraver, ko s'aggraver dans de façon oyo tozo pesa toujours d'explication, tozo meka mpe ko faire montrer aux gens ba grandeur ya Karine Mokonzi, ko faire montrer na public bato tout balingaka Karine Mokonzi bazala toujours kimia, bazala toujours patient na star na bango basepela, parce que tout le monde en attendait le 6 novembre au Karine Mokonzi aloba, mais elle n'a pas parlé. Pourquoi? Parce que biso pe tolobi que non, Karine Mokonzi c'est pas le moment ya koloba, laisse parler le gentil ka batu baloba oyo bakoki koloba, balobi balobela mabe bakanga nango te, parce que eza na basi pe ebele baza ba femme seule lelo na poto, mais mobali moko ayaka asalaka gigolo, alalaka chez ye, alalaka chez ye, aliaka na mbongo mwana mwasi wana, alataka na mbongo mwana mwasi wana, baza ebele na poto wana. Mais ezaka te ke Karine kaka moto alongwaki na ndako na ye na Belgique po aya na Orient na ndako ya Feli. Oyebi ke Karine Mokonzi na Orient azalaki na ndeko te, azalaka na mutu te à part Afi Laurent. Bato ebele bayebi yango ti. Mais lelo so bato baoloba ke Karine Mokonzi Ana place aolala te. Karine Mokonzi azolala na balabala. Karine Mokonzi azosala boye, azongisa boye. Est ce que boyoki barevendication ya famille ya Karine? Boyoki barevendication? Bino bato bozwi wana bapiololo, boza koloba ba n'importe quoi, boza koloba oyo esengi boloba, bozoyeba te bozoloba na nani, parce que Karine Mokonzi ndenge aza wana, aza mwana mwasi oyo fo tobwakela ye beloge. Aza star ya communauté na biso congolaise. Quel que soit badéfaut, quel que soit mabe, c'est le moment. Tala bazozo ndenge babimi ntongo midi pokwa komba Karine, ntongo midi pokwa komba Karine. Tokota mpe nao na mwa histoire ya Bible, kotala Joseph, babotolaki ye robe, angaka koma mokonzi, me babotolaki ye robe, mais fin de fin akomeka mokonzi. Donc sur ce, on parle aussi de Karine Mokonzi. Lelo ata Karine Mokonzi, le gens l'insulte, bato bakiseli ye, bato balobeli ye maloba oyo esengi baloba, bato baindexe misapi ndenge bakoki koloba. Karine Mokonzi restera toujours Karine. Cette hémorragie va passer, ekoleka, tokota na dimension mosusu oyo bato bakocomprendre sous grandeur ya star na bango, parce que jusque là Karine Mokonzi fait ni les directs ni les émissions. Chaîne na ye ndenge eza statue ka ndenge etikala ndenge eza bongo, aoraisonne, ana te réflexion yango wana. Osenga na mami, en tout cas continue kaka tano ya réflexion, zala no kaka kimia, zala no kaka kimia, koloba eloko te ndenge ofandi. Distraction oyo bato balukelaki yo yango oyo. Karine Mokonzi, femme forte, afandi kimia, azoloba te. Les gens t'insultent ntongo midi pokwa. Lelo ata bato bazoloba ke Karine Mokonzi akobondela Héritier Watanabe na problème nini, bafandaki, bazalaki ensemble, esimbaki te na makambo bandeki kosala. Botala mpe bémission ti lelo, bato ebe babimisa bémission kala ya Karine. Karine afingaka, Karine asala bi Héritier Watanabe alobani eloko nyonso, bainsulta, baloba Karine Mokonzi asala na internet, asala yango te. Bato bandolobaki moto ando tinda Karine afinga bato ezalaki Héritier Watanabe. Héritier Watanabe na émission alobaki nini? Bémission kala abi amonaka eloko moko ya mabe Karine Mokonzi asalaka te. Oyebi bato babundisa nao Karine Mokonzi na RTG, babotola nao rt espace na RTG, bato babundisa Karine. Nani ayebi yango te? Bato tu bayebi yango. Na bato babundisa Karine, kaka biso moko bacongolais, kaka kimotema mabe, tolingaka te bastar na biso baévolue. Soki to star moko azobima na mboka na biso, biso moko nde bato tokitisaka bango boye, tozokitisa bango, tolingi te baévolue, tolingi te bakee liboso. Sur ce, yango tozosenga na baye nyonso oyo balingaka Karine Mokonzi, bana membre, bamama autorité, bachinois, badéfenseur, bacharge ya Karine Mokonzi, on est tozala toujours soudé na star na biso, tozala même morale, tozala même esprit, toyeba ke star na biso aza kimia, Nzambe ayebi oyo akosala. Oyo Karine Mokonzi aloba ke alinga Feli makasi, alingaki Feli à mort, alingaki Feli. Il y a des images oyo Jazz ayamba Karine. Karine aloba très bien, Feli abandaki kosurveille ye, Feli abandaki kosurveille Karine. Mais so totali lelo, selon évolution ndenge Karine abandaki koporte Feli, est-ce que na motema Feli mpe abandaki kosala yango? Parce que Karine, tomona Karine aloba bolamu ya Feli na ndenge ya moke te. Bato ebele, mais avant même babana membre bapesa nani, Karine Mokonzi, baforce, bacourage, bafortifie, bafortifie mpe Feli. En tout cas nde ozwi Karine, en tout cas félicitation, nde bakomi kosoutenir ye. Mais si aujourd'hui biso bato lokola banani, bagrace Temo, ozwi lokola bamura, ozwi lokola bamalika, si aujourd'hui boyoloba mabe ya Karine, ata kutu Mida la Taylor, ata kutu Mida ayebi nde bazalaki na Karine, barelation ya malamu bande kogarde. Moto abwaki Karine na poto aza te. Babi le linge sale se lave en famille. Oyo eleki eleki. Karine Mokonzi amwasa liboso oyo mobali aboya na vie to mariage oyo erate, oyo ezalaki mariage, oyo ezalaki mariage oyo bato bandeki kozela mpo aza star, yango bato bandeki kolandela ye. Soki azalaki ne star te, elingi oleka na oka inaperçu. Bato tu bozwa te ya kofinga, bozwa te ya kofinga, totala bino kaka boye. On vous calcule pas, c'est pas le moment kofinga, ce n'est pas le moment. Nous, nous sommes là en train de soutenir toujours notre star. To soutenir, to fortifier, on est là tout le temps. Mami boni naza kimia. Mais tant que ye moko olobaka ke naza kimia, Nzambe alola pe aosala nini? Aosalele ba grâce. Jusqu'à ce que Karine Mokonzi arozwa jo na ye ya bien, akontinue vie. Akontinue vie na ye tranquillement. Mobali ya suka oyo asilisi vie ya Karine eza Feli te. Mobali oyo Karine afani na ye na vie eza kaka Feli te. Feli oyo asali, ça n'engage que lui. Ça n'engage que lui. Eza to na temps wana te. Ba fille ebele internet, ba vie na bango toyebi nde baotambusa. Mama Emilie wana na Turquie, na Grèce kuna, azwi zemi ya mobala bato. Ozomona mobala bato parce que Karine aolobango, alobango mpe bien. Amona Feli na mwasi te. Mama Vinta Kimpa. Etata Wonda. Belgiano. Smart Studio na London. Masterise ngai. Mfumu Mangongele Kondo Tshisekedi wa Mulumba Nkumu Mukwagule Nganga Malasamba Onosa Limbambe Djendombas. Troisième guerre mondiale, c'est la guerre des solutions. Augusto Goto. Ata bato babimisi mwasi na ye oyo bafandaki na ye bani machin tout et tout, Karine aoloba ngo bien, amona Feli na mwasi te. Quand te na mona Feli na mwasi te, aozala pe wana te mpo kaka alobaka makambo ya Feli. Le 6 alingaka oloba, totali ndenge makambo ezokende. So tolobi kaka Karine aloba lisusu ba bato ebele bazwa courage lisusu ya koleka lisusu na ba télévision koloba ba n'importe quoi. Bato ebele bobimisaka ba video yango tolobaka ti lelo ebimaka te, ti lelo ebimaka te. Bobimisela biso totala, toyoka afinga nani, aloba mabe ya nani. Pasi oyo bino bozomona, naomona yango te. Bokritike Karine sur tout le plan. Nzambe ayebi, ayebi chemin nini naolekisa Karine, ayebi ke na chemin oyo naomema yo la Chine, chemin oyo baomema Karine, Nzambe nde moto ayebi. Tout le plan c'est calculé. Balobi ba héros tozomona lelo, bamona mpe bapasi. Tuna histoire. Soko babetelo histoire ya Drisha motomètre lelo oyo aza okokamwa. Babeti histoire ya champion lelo okamwa. Na soli na champion na téléphone tobeta lisolo kaka ya vie. Abi ibula ebike na longwa banda limete ti bumbu makolo beti siko kati kati. Tala it raisonner. Moïse Mbi ayemba yango. Abi tuna histoire. Ba héros oyo tozomona lelo. Ba héros oyo tozomona lelo tuna bamona pe bapasi. Totuna histoire bako expliquer biso. Na vie, il y a pas, eza na vie moko te sans sacrifice. Ce sont des sacrifices au Karine oleka nango. Akende mboka mopaya oyo eza na poto, ake vivre na kati ya Orient na mobali, mais simbi te, ça n'est pas tenu. Alors ça, la vie mosusu, la vie continue. Hémorragie oyo ekokatana nango ekosila. Tokozangaka makambo koloba esu na Karine. Ekozangaka nango. Mais moi, je demande toujours à notre Dieu, auto prière à tout moment, que Nzambe alola afongola, apesa guérison, afongola makambo ebele mpa na Karine, apesa motema monene. Karine Mokonzi ne dit rien, reste toujours là ndenge ozali. Discrétion oyo balukelaki yo yango oyo oyo ekomi déjà. Je dis merci na baye nyonso balingaka Héritier Ibula. Je dis merci beaucoup à Maman Rosette la Fleur d'Ambo. Bon, mon Héritier Ibula, je suis vraiment à l'état de convalescent na obela, mais na raté koloba te parce que le 6 faye Karine aloba, fo tozonga toloba, tofaire expliquer na bato loni esali te. Le 6 oyo, le 6 oyo euti koleka, Karine aloba te. C'est pour cela toyaki toexpliquer na bato discrétion yango. Tofanda nao kimia, totala ndenge procédure ya makambo ekokende. Je dis merci beaucoup à le tout puissant champion Wadol, pourquoi pas Adricha Motomètre Bebazi Beba. Merci beaucoup à champion Wadol depuis La Rochelle, pourquoi pas à mon président Bruno Lubi Kambon propre, Sandra Wangata, maman na Petit Bon Junior Broly Dizamach, pourquoi pas à 3L magique Lotis Longi Lufatenda ya Rosin la Taylor Beloti Ilunga. Tozo sentir yo te, to sentir yo et osala bien mingi. Merci beaucoup à Christian Massamba, pourquoi pas à We, We, Wemanga, Wemanga depuis les États-Unis, je te salue mon vieux Wemanga depuis les États-Unis, je te salue. Pourquoi pas couple Kitoko na kati ya France wana. Donc bien aimé dans le Seigneur, je vous salue. Nzambalola apambola bino. Donc merci beaucoup. Ndenge alobaka souvent, tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Play. Kanta Yalala, Bishop Chatumba. This is a World War Free. Tebokotele mundu muntu, tebokotele mundu muntu, uludenge ndugu zantenge, uludenge ndugu zantenge. Sirakina, mandiba, mandiba, mandiba. Sirakina, mandiba, mandiba, mandiba. Cha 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 cha. Mandiba, mandiba. Cha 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 cha. Mandiba, mandiba, mandiba. Fight you, fight you, fight you, fight you, fight you, fight you, fight you. Chocoto, Whatever they say, Fion na fion. whatever they do, whatever they play, whatever they sing, whatever they dance, we are number one. One. We are number one. One. We are number one. Préparez-vous na komba oyo moto akabola te tikino tozwa solution. Rais bamwangi na nyonso babia bayukuta. Mandiba, mandiba, mandiba. Tebokotele mundu muntu, tebokotele mundu muntu, uludenge ndugu zantenge, uludenge ndugu zantenge. Sirakina, mandiba, mandiba, mandiba. Sirakina, mandiba, mandiba, mandiba. Cha cha cha. Petit Mushinga la Warkoni, la reine de Makini. Mandiba, cha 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 cha. Mandiba, mandiba, mandiba. Aki Visdis Flumen, le porte-parole compétent. Whatever they say, whatever they do, whatever they Jonathan play, Fombrele. whatever they sing, whatever they dance, we are number one. One. We are number one. One. We are number one. Kibe Kibala. Fight you, fight you. Songa lulendo. Cha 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 cha. We are lulendo. Cha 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 cha. Songa lulendo. Kolivila na Luanda. Songa lulendo. Bebata. Cha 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 cha. Diego We are Kao. lulendo. Ibei. Cha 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 cha. Ali Songa Awasi. lulendo. Nzambe na diama. David Lutete. Emma Pascal Leyombe. Kengo Lobi Shwantama. Na lopango ya banka Koko Busa Kongo Bololo. Jibril Remy Makuntima. Le meilleur soliste Limousine Marie de Nuit. Le londonien Wama Doucouré. Frank Kifukako Koko Bilali. Willy Makusu. Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika pepe ya sika yaya tobina ye Congo te.